Matayo mokapo ya 8. Yesu azalaki kokita ngomba. Bongo bato ebele balandi ye. Moto moko azalaki na maladi ya maba aye epai na ye, afukameli ye mpe alobi: Mokonzi, soki olingi, okoki kobikisa ngai. Yesu atandi loboko, asimbi ye mpe alobi: Nalingi yango, bika. Kaka na tango wana maladi na ye ya maba esili. Bongo Yesu alobi na ye: Yoka malamu, koloba makambo oyo na moto te, kasi kende komilakisa na nganga Nzambe mpe pesa likabo oyo Moize atindaki mpo na komonisa ete obiki. Tango Yesu azalaki kokota na Kafarnaumi, mokonzi moko ya basoda ya Roma ayei pembeni na ye mpe abondeli ye: Mokonzi, mosali na ngai alali na ndako, akoki lisusu kotelema te, mpe azali koyoka mpasi mingi penza. Yesu alobi na ye: Nakokende kobikisa ye. Kasi mokonzi ya basoda azongisi: Mokonzi, nazali nani mpo okota na ndako na ngai? Kasi loba kaka liloba moko mpe mosali na ngai akobika. Mpo ngai mpe nazali na bakonzi oyo baleki ngai, mpe basoda oyo bazali nsima na ngai. Soki nalobi na moko, kende, akei. Soki nalobi na mosusu, yaka, aye. Mpe soki natindi mosali na ngai, sala mosala oyo, akosala yango. Tango Yesu ayoki bongo, akamwe mpe alobi na bato oyo bazalaki kolanda ye: Nazali koloba na bino ya solo, namoni nanu bondimi ya ndenge oyo te na Israele. Nalobi na bino, ntango bokonzi ya likolo ekoya, bato mingi bakolongwa na este mpe na weste, bakofanda na mesa esika moko na Abrahami, na Izaki, na Yakobi. Kasi baoyo basengelaki kozala bato ya bokonzi, bakobwaka bango libanda na molili. Kuna bakolela mpe bakolia mino. Bongo Yesu alobi na mokonzi ya basoda: Kende na yo, lokola ondimi yango, ekosalama se bongo mpo na yo. Mpe mosali na ye abikaki kaka na tango wana. Yesu akendeki na ndako ya Pierre, akuti bokilo ya Pierre ya mwasi alali na mbeto, azalaki na fièvre. Yesu asimbi ye na loboko, fièvre esili, atelemi mpe abandi kosalela ye. Tango poko ekomi, bamemeli Yesu bato mingi bazalaki na milimo mabe. Yesu agangeli milimo mabe mpe abimisi yango. Bongo abikisi bato nyonso ya maladi. Asalaki bongo mpo na kokokisa maloba ya mosakoli Ezaya. Ye amemaki mikumba ya pasi na biso mpe alongolaki maladi na biso. Tango Yesu amoni bato mingi penepene na ye, alobi: Tokatisa ngambo. Molakisi moko ya mibeko ayei epai ya Yesu mpe alobi na ye: Moteyi, nakolanda yo epai nyonso okokende. Yesu azongiseli ye: Banyama ya zamba bazali na mabulu na bango, bandeke bazali na zala na bango, kasi mwana ya moto azali na esika ya kolala te. Moyekoli na ye mosusu alobi na ye: Mokonzi, liboso pesa ngai nzela nakende kokunda tata na ngai. Yesu azongiseli ye: Landa ngai, tika bato bakufa bakundana bango na bango. Yesu akoti na bwato mpe bayekoli na ye balandi ye. Na mbala moko, mopepe moko ya makasi eleki na ebale, bongo mai ebandi kokota na bwato. Kasi Yesu alalaki mpongi. Bayekoli bapusani pembeni mpe balamwisi ye, balobi: Mokonzi, bikisa biso, tolingi tokufa. Yesu azongiseli bango: Mpo na nini bozali kobanga? Bondimi na bino ezali moke. Yesu atelemi mpe agangeli mopepe na mai, mpe kimia mpenza ezongi. Bango nyonso bakamwe mpe balobi: Moto ya ndenge nini oyo? Ata mopepe na mai ezali kotosa ye. Tango Yesu akomi na ngambo ya ebale, na mokili ya bato ya Gadara, Bato mibale bawutaki na simetiele mpe bayaki epai na ye. Milimo mabe ekotelaki bango mpe bazalaki kotomboka mingi. Yango wana bato bazalaki kokoka koleka na nzela wana te. Bato wana babandi koganga. Likambo nini biso na yo, mwana ya Nzambe, oyei awa mpo na kotungisa biso lelo? Tango na biso ekoki naino te. Nzokande bangulu ebele ezalaki kolia mwa mosika. Milimo mabe ebondeli Yesu. Soki olingi kobengana biso, tinda biso tokota na bangulu wana. Yesu alobi na bango. Bokende kokota. Milimo mabe ebimi na bato wana mpe ekei kokota na bangulu. Na mbala moko, bangulu nyonso elongwe likolo ya ngomba, ekei kokweya na kati ya laki mpe ezindi na mai. Bato bazalaki kokengela bangulu bakimi, bakei na mboka moko ezalaki pembeni. Kuna bayebisi makambo nyonso mpe ndenge esalamaki na bato oyo bazalaki na milimo mabe. Bongo bato nyonso ya mboka wana babimi mpo na kokutana na Yesu. Ntango bamoni ye, babondeli ye mpo alongwa na mokili na bango.